Dieu va accomplir de grandes choses. Je t'aime. Il faut y payer sa vie. Moi aussi je t'aime. Je t'aime ensemble et ça va signer dans ma prodige. Je t'aime ensemble et ça témoignage. Je t'aime ensemble et ça accomplissement et parole naïe. Je t'aime ensemble et ça changement de position. Na tombo lelo okosonga lolengo ya kite. Na tombo na Yesu Kristo. Meka la ba ya taka ya babosh. Kozo yemba nzembo na bayembi. Ba instrument ikosala te. Okay. Je t'aime, tu le sais. Je t'ai porte dans mon cœur. Et mon cœur brille d'amour pour toi. Je t'aime, tu le sais. Le Seigneur est là ce matin. Yembela ye poisson yo kayo. Yembela ye poisson ya nola yo kaka sikoyo. Ekalaba ya taga ya bagaria. Yes. Qui peuple na yo na tongo lelo zotikala na sekonosi pour être toye pa ina yo ne réparateur de brèche parce que toye pa ina yo nsambo ya la kate pe nimba kate parce que toye pa ina yo le maître des temps de circonstances parce que toye pa ina yo toi le véritable Dieu l'alpha et l'oméga le Dieu qui n'a ni fin ni commencement. Papa nakabi peuple na yo na maboko na yo tikete na tongo ya lelo zonzela na yo kati na biso bikisa bao esengeli obikisa tombola bao esengeli otombola pambola bao esengeli bapambwama mimonisa na tongo ya lelo tonetola monene na yo maraba ya sotokoshina raba ya tegeria ekalababo shatakaba ya tegeria. Voyez Malamo, na temple des signes et des prodiges. Zambalobi, moi et mon peuple, moi et mes enfants, moi et nous serons des signes et des prodiges. Dans la okoza la signe na prodige na mboka matadi. Na kombo na Yesu Kristo. C'est pourquoi David a lobi nazalaka na esengo soki balobi tokende na ndako ya ensemble. Bien aimé Zalane Sengo. Kontimate mutu apotola yo esengo na yo. Kontimate mukili apotola yo esengo na yo. Yebisa voisin na yo. Lelo okomona loboko ensemble.
Yebisa lelo komona nzambe ya mayala na tongo ya lelo. Yebisa inafieli nyoso okomona nzambe ya tata na ngai. Tala nzambe ya tata na ngaza na bomoi. Nzambe ya tata na nga tambusa kabakoka. Ako tambusa makabu nyoso bweki kotambola na vina yo. Na kombo na Yesu. Yes. Balobi mama Angèle yaka. Maman Angèle a un témoignage. Atatola munene ya nzambe ya tata na ngai. Loba nzambe ya tata na ngai. Bazala banzambe ya Maman Sophie, nazalaki malade. Maman Sophie a l'hôpital kende et pas la biso la fine. Pour les qui prévu na kende Kinshasa. D'ailleurs qui dimanche, papa ya baka mardi. D'ailleurs mardi na bité na koyana mobile nga. Toyaki na ito kutena papa to solo na ebisaki ndenge problème ezolika. Ayebisi nga nzela ya Kinshasa ezate. Nazozongisa yo na ndaku na yo. Parce que nazalaki kolala te na ndaku na nga. Soki tokomi 0,1 vertige moyen na matala mbetu ezate. Ou bien 5 heures vertige moyen na matala mbetu na nga moko ezate. Donc ekomi ngai lokola kobanga pour kota la chambre na nga. Après d'ailleurs comment la suspect na bitenge ni so na ndala de pas ma Sophie sa kamera ndaku na nga nazokoka kozwa pongi te na mbetu na matakazu te na komi kobanga kokota même na ndaku même la chambre na komi ka kotelenga motambe kuna ke luka place musula lala kenala na ndaku nga. Mais les jours la kutaela papa alobi nazoke ezongisa yo na ndaku na yo okolala pongi ya libela okomona eloko wana lisusu te nzela Kinshasa kozala lisusu te. Papa na bakordona bango bakedaki na kati ya ndaku na nga namonaki eloko papa asalaki na ndaku na nga ya grave te. Prière kaka ndeko na nga prière o papa asalaki na ndaku na nga nazolala pongi moko en tout cas impossible. Yo pe okolala pongi ya babebe. Ah, betela Yesu na boko. Kimia nazolala pongi moko oyo koneka kaki kolala. Amen. Alors la minute on a la kimia, on a la santé bien. Nyoko kominga. Bien. Eke nyoko kakika kana motukisa la minute sani. Yes. Yama yo kumsantane ya mayala. Adantane ya tolo ya mama. Bete mususu moko pe ya témoigner. Munene ya nzambe ya papa na ngai. Donc nzambe azosala te. Azosala te. Ya ko témoigner. Pas même ton père, pas même ta mère n'a le pouvoir de Yakoko Misayo, Bisika Oyo Nzamba Kana Okoma. Il n'y a que Dieu qui est capable, qui a le pouvoir, qui a l'autorité. Yakoko Misamutu, et si quoi est Sengeli Yakoma. Et Bele Baboti Batangi Sabango, mais Basuka na balabala. Et Bele Baboti Babenga Bango, mon fils bien-aimé, ma fille bien-aimée. Basala Nyoso, mais Batika la Kokoma, Oye Sengela ki bakoma na vite. Et Bele Baboti Bazana Mbongo, mais Basuka Nanzela. La preuve en est que même bana ya baminganga, bana ya ba docteur bazokufa na maladie. Même bana ya ba riche, misusu pe bazokufa ba pauvre. Et bana ya ba pauvre bazo. C'est pourquoi la Bible dit que les pauvres disent je suis riche. Et que l'aveugle dise je peux. Nani alobi to lo bandenge ona. C'est Dieu alobi loba. Malgré que je ne vois rien aujourd'hui, mais avec le Seigneur, je ferai quelque chose. Je peux être pauvre aujourd'hui, mais si je suis là à côté de moi, je suis riche. Je peux être locataire aujourd'hui, mais avec le Seigneur, je suis bailleur. On peut m'appeler à Koufalobi, à Mela Milangi, mais si j'ai le Seigneur,
kombo eko change. Tala na tongo alelo kombo na yo eso changer. Na tongo alelo adresse na yo eso changer. Na kombo na yo. Amen. Bien aimé toyaka kobeta tour te. Longola yango na mutu na yo. Toyaka pe kolekisa ngonga te. Toyaka kokota na kati ya badroit, na kati ya badestinée. Mwana nini akenda kebaya tata na ya lobi papa j'ai faim, je n'ai pas encore mangé depuis tongo na yena noté tata benga na yepe mbongo ezali loba tata ndoki mama nini mwana kolelela yenzala biloko eza wana abenga na mwana wana mais soki mwana kufi na nzala c'est parce qu'il asenga kite. Et avant moi na aya kosenga parce que ayebi ke eza droit na ye kolia na ndako ya baboti eza droit kolala na ndako ya baboti avant okoma tipe eza droit eza devoir te eza droit si nazana âge ya 5 ans 3 ans 2 ans na kolala na ndako ya baboti na kolia sima ya tata na ngai bien aimé mais pas ya nzambe tozaka ka ba mineur eza droit na yo statut na yo échangé. Eza droit na yo vie na yo échangé. Eza droit na yo santé na yo échangé. Eza droit na yo omona bolamu ya nzambe. Yes. Yango vendredi na lobaki to yeba ko revendiquer ba droit. Bien aimé même la justice ceux qui va accuser yo ceux qui yebi ba droit na yo te ba ko condamner yo inutilement. C'est pourquoi on a prévu des avocats. Avocats yebi droit ya mutu à ko défendre yo. Et Jésus-Christ des avocats na biso et pas nzambe. Je t'assure des avocats à ça on a tongo elelo à ko défendre yo pour la situation. Amen. Na kombo na Yesu Christ. Amen. OK, Matthieu chapitre 8 verset 22. Parole vivante. Mais Jésus lui répondit: viens avec moi et laisse à ceux qui sont morts spirituellement les soins d'enterrer leurs morts. Viens avec moi et laisse à ceux qui sont spirituellement morts les soins d'enterrer leurs morts. Laisse ceux qui sont spirituellement morts enterrer leurs morts. Sois avec chez nous. 8 secondes. Mais Jésus lui répondit: suis-moi et laisse les morts ensevelir leurs morts. Suis-moi et laisse les morts ensevelir leurs morts. In Jesus' name. Alobi, lukelanga lingala. Alobi, laissez les morts enterrer leurs morts. Sikoyo, yebisangai. Ebembe, ekokuta ebembe, ndengeni. Est-ce que ebembe, sokoti ebembe mibale wana, ekokunda muninga epungo ebembe wana mususu nani akokunda ngo? Français courant. Oui. Jésus lui répondit: suis-moi et laisse les morts enterrer leurs morts. Yo landangai, laisse les morts enterrer leurs morts. Donc, bien aimé, na fandi na raisonner donc et ça n'a pas tout baso tambola, mais en réalité basa bibembe. Et ça n'a pas tout comme on a so seka, a so lia, a so solola, mais a ça déjà est bembe. Batu basa ebele. Moko alobi tikana kende kokuta bandeko na ngai na la kabango. Alobi te tika ba mort ba enterrer leur mort. Et yebisanga ebembe kokunda ebembe ndenge nini? Yoza ebembe kokunda ebembe ndenge nini? Yoza pauvre ko enrichir pauvre isusu ndenge nini? Yoza nanzala okoliesa mtu azala nzala. Avant oliesa mtu azala nzala esengeli yoni ya otonda nani? Dès qu'on a dit laissez les morts enterrer leurs morts, laissez les pauvres s'appauvrir, c'est pourquoi la Bible dit à celui qui n'a pas on ôtera et à celui qui a on augmentera. Natoka lelo nasoka kisa eloko na oyo zana yango. Lingala. Oui. Yesu azongisiye azongiseliye. Landangai. Tika batu bakufa bakundana bango na bango. Ba oyo bakufa bakundana bango na bango. Mais ba oyo balandi Yesu basaya kokufa te. Yo pende oyepa na Yesu osaya kokufa te. Okokufa te. Okokufela te. Na komba na Yesu Kristo. Amen. Ene me bisika ba misusu balekaki bakufi. Yo koleka bisika ona okokufa te. Ona nini parce que oza katina
Les morts oyo batikalaki bazalaki na évangile na biso eza évangile oyo eza vivant. In Jesus name. C'est pourquoi Christ a lobby ba mort batikala mais ba vivant de baya. Dieu n'est pas un Dieu des morts tokotanga yango, mais Dieu est un Dieu des vivants. Et Dieu n'a pas besoin de morts, Dieu a besoin de vivants. In Jesus name. C'est pourquoi mort nyonso oyo azwaki décision ya koyepa na Yesu, Yesu asekwisaki. Et na tombo ya lelo oyo nyonso ekufaki na vi na yo ekosekwa na kombo na Yesu. Amen. Nini ekufaki na vi na yo yo moko oyebi, me nga na yebi pe na yebi Nzambe ya tata na ngai asekwisa nyonso ekufaki na vi na yo. Amen. Laissez les morts enterrer les morts. On n'a pas besoin de morts dans nos vies. Yango Abraham tangu mwasi na ya kufi abandi ko lukalo be bo pesa ngai mabele na kunda ebembe na ngai bien aimé kunda ebembe na yo kotambola na ngote. Amen. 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 Ko umela na ebembe soki umeli pene na yo ekopola ekobimisa solo ane ko contaminer yo bariske babenga yo ebembe. Kunda ebembe wana ava epola kunda ebembe wana ava bima solo. Lazare akufi batuni bandeko na ye Yesu aye balobi akufi déjà ça fait 4 jours azolumba. En réalité azaki koyebisa Yesu okende kuna te solo mabeza kuna. C'est ça la réalité bana koyebisa. Ebembeza iloko nyonso ezo retarder yo na ba retard. Ebembeza iloko nyonso ekoki kolelisa yo. Ebembeza iloko nyonso oyo ezosangisa yo kimia. Nini ezosangisa yo kimia na tongo lelo? Malade sundola yango. Po malade wana eza ebembe. Yo zo nzela ya ba vivant kende liboso. Amen. Chômage eza ebembe. Tika yango. Yo zo nzela ya ba vivant kende liboso. C'est ça notre évangile. Baoumelaka na ebembe bisika mon côté. C'est pourquoi Jésus a permettre bangote bon kende bon la kabibembe na bino e bongo boya mais alobi boti kabibembe wana lolenge bozali awa bosonga lisusu simate ngape na sambeli boko songa lisusu simate na kombo na Yesu Kristo ebembe wana komona yote ataba mona ki ebembe na fina yo c'est assez bakomona lisusu ebembe wana te. Amen. Maladi etungisaki yo ekotungisa yo lisusu te. Amen. Poto yeto kunda bibembe nyonso oye kosekwa tosekwisi soki esekwite tosali nini tokundi yango choix ezate. In Jesus name. Amen. Yebisa voisin na yo ebembe wana ekosekwa lelo. Ebembe wana ekosekwa lelo. Yebisa ina lolendo nyonso ebembe wana ekosekwa lelo. Marc 12:27. To suivre le programme mais 30 minutes après asali nini azalaki déjà ebembe ozalaki kotambola na ebembe ebembe eza eloko nyonso eza lisusu utile te na vie na yo. Il faut tala eloko nyonso même mutu ndenge nalobi eza na bato misusu baza bibembe bazotambola mutu nyonso moni aza lisusu utile na vie na yo te sundola ye kende liboso. Yes. Jamais ozana ebembe oye kokota na avion bakondimela okota na ebembe na yo na avion. Ata bisi ya okei na agence olobi nazokende Kinshasa oye na sakoche ebembe na yo bakondima te. Pour kende liboso décharger nanu ebembe wana. Ata ozomona nango na misu ata olula yango ata olinga yango Abraham alobi mwasi akufi c'est fini asikomi ebembe bopesanga bisika na kunda ebembe na ngai. C'est pourquoi la Bible dit qu'il n'y a pas de relation entre les vivants et les morts. Okay. Marc chapitre. Nzambe tonzi makaka wana évangile. Qui t'a dit que c'est la volonté de Dieu? Nzambe nini alobeli yo que situation n'est pas volonté nzambe.
mais tolataka yango na lombangu nyonso omoni ndeko eza kaka volonté ya nzambe ndima kaka ekoleka Dieu a donné, Dieu a pris eza nzambe Dieu nzambe alekisaka biso na désert na nini nani yebisi wana eza désert yo omona désert omoni ozo traverser eza désert eza volonté ya nzambe bien aimé koluka volonté ya nzambe te place volonté ya nzambe eza te. Il faut oyeba nani qui est volonté en Nzambe avant oloba qui est volonté en Nzambe. Pour mon kuna tango koyoko zo loba eza volonté en Nzambe. Yebe akolata maloba wana alobi nini? Bien aimé, na lundi dernièrement on va faire la discussion. Interview ya Wemba. Toyeba nini tolingi? Toyeba nini sengeli totambola na yango. Et loko nyonso eza ebembe na yo kunda yango. Ate ezosala yo pasi ata olula yango kunda yango maladi ngana kundi ngana yo wende muzuri je sais et je sais oya ça dans la présence de Dieu nzamba soka soe na ye ça veut dire que na kokufa te et sa volonté nzambe te na kufa Joseph babwaki na libulu akufi te mais ba misusu babwaka bango na libulu wana bakufa Bapoti Moïse, balobi baboma bana nyoso ya mibali. Bana mibali epele bakufa, mais Moïse akufa te. Époque ya Jésus, pe memema, balobi bana mibali baboma bango, mais Jésus akufa kite. Tala eloko ezoboma bato ekoboma yo te. Na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyoso ekufa kina fina yo. Na sambeli ebanda kosekwa na kombo na Yesu. Amen. Dieu n'est pas un Dieu des morts, mais il est le Dieu des vivants. Donc vous vous trompez complètement. Bien aimé, ce que vous avez nzambe, nakati eloko ekufa, ozo sala erreur. Yango, ne présente pas à Dieu eloko wana ekufa na bomo inayo. Mais zwa nzambe, présenter eloko wana ekufa. Kolela maladi na yote liboso ya nzambe mezwa nzambe tia ye liboso ya maladi wana yo avance situation nezotangisa yo mai na misu kolela eri nyonso te liboso ya nzambe bien aimé nos difficultés en soi yango moko eningisaka nzambe te ebembe wana yango moko ekoningisa nzambe te. C'est pourquoi na kati ya barke tango bazokende na bayekoli vague ebeti mai ekoti na kati ya bwatu mais Yesu asalaki nini? Alalaki pongi. Mais azelaki baya koningisa ye balamusa ye po alamuka akalme tempete wana tempete nyonso na fina yo na tongo elelo na lakeli yango mabe na kombo na Yesu tokei lingala ye azali nzambe ya bato bakufa te aza nzambe ya bato bakufa te aza mpe nzambe ya biloko ekufa te kasi ya bato oyo bazali na bomoi aza nzambe ya bato oyo baza na bomoi ndeko oza na bomoi na tongo ya lelo eloko nyonso ekufa na fi na yo esonga na bomoi na kombo na Yesu. Amen. Bomoni bozali kobosana na ndenge moko ya mabe penza na ndenge moko ya changer makanisi na longola makanisi na yo likolo ya biloko ekufa kasi tia makanisi na yo likolo ya biloko eza na bomoi yango baloba vaut mieux un chien vivant qu'un lion mutu ya makasi ndenge nini soki asi akufi esili c'est fini mais oyo aza na bomoi il y a encore de l'espoir.
Ndengo sana bomo, bien-aimé, tu vas réussir. Amen. Ndengo sana bomo, bien-aimé, oko kende liboso. Amen. Ndengo sana bomo, Yes. oko réussir na mboka oyo. Amen. Ndengo sana bomo, Yes. bakopete na yo maboko. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Zala na bomo. Soko za na bomo ikobanga eloko te. Yes. Ebembende yebaka eloko te, yebi malili te, yebi moto te. Yes. Me mutu aza na bomo ayebaka malili ayebi moto. Yes. Ozo tambola ozo déclarer ndenge naza na bomo ngai na koresir na mabeleo. Yes. Ndenge naza na bomo na kokende liboso na kozonga sima te. Yes. Nani atambola aza vivant boy. Ozo tambola ozo zonga sima. Ozo mona mutu anakubandeka. Asante. Soki mutu abandi kotambola na balabala azozonga sima bakoloba atroublé. Mais yo za vivant, ndenge ozokende liboso, ozo prophétiser, ndenge nazo marqué papa, nazo marqué papa dans la gloire, yes. dans la grandeur, dans la réussite. Yes. Ndenge nazo marqué papa, na ko réussir. Balinga te. Je suis vivant, je vais réussir. Yes. Je suis été vivant, il a réussi. Yes. Yako yesu alobi, bon pour moi, je m'en fous, c'est que je sais. 3 jours après, je serai vivant. Yes. Bon là, bon c'est caleno, mais je sais. 3 jours après, je vais diriger la RDC. Yes. Yes. Bon là, bon c'est cas. 3 jours après, je sais, je serai marié. Yes. J'aurai des enfants. Yes. C'est ça notre évangile. Yes. Nous ne marchons pas par ce que nous voyons, mais nous marchons par la foi. Yes. La foi, c'est une ferme assurance Yes. des choses que je ne vois pas, Yes. mais que j'espère les voir. Je ne vois pas la maison aujourd'hui, mais j'espère voir la maison. Amen. Je ne vois pas la voiture aujourd'hui, Yes. mais j'espère voir la voiture. Yes. Je ne vois pas les enfants aujourd'hui, mais j'espère voir les enfants. Et Yes. Yes. Amen. C'est ça notre évangile. Yes. Je ne marche pas par ce que je vois. Yes. Qu'est-ce que tu vois ce matin? Je ne marche pas selon l'économie de mon pays. Yes. Non. Je ne marche pas par le nom de ma famille. Bien-aimé, comme la famille est au Kundama. Yes. Mais Jésus va Kundaka été. Ataba Kundi est là. 3 jours après, quel est le Kobeta? Yes. 3 jours après, Bakoganga, il est ressuscité. Yes. Nasambeli ayono se kufa. Et c'est quoi? Amen. Première Adam, quoi y'a qui va? Nakati ya jardin. Yes. Yesu tango aseku mutu aliboso mona yo. Na jardin. Luka passage. Encore. Bango va témoigner, il y a malade. Tout le soya, on peut témoigner un peu. Tout le soya, on peut témoigner du Moussala. Na pété. Là, c'est dans un Moussala, dans un Moussala, on a comme ça demande. Dans un de la commission. Na yoka kango masolo na batu mususu na sala demande te na sala nini musala yeye pesa meni ngai papa bisika o c'est possible et c'est mutu omope na yebisa ekala na yebisa e des années eleka yango na linga kanzando nzamba condition na lela effort linga ye kangama na ye. Troisième jour, na Yuzali. Amen. La sika demande en fait. Mais la benga kaka na te. Mutozo benga yo na téléphone na bisa ope okoloba boye. Na kei na fandi na lobi pe ndenge na yesinga na lo. Alobi ndengo fandi na salon na ngai. Ndenge omeli elongo na ngai ozwi musala oresi
tala nasambeli eloko wana ozoluka okozwa yango na pete nyonso na kombo na Yesu Kristo. C'est le même Dieu okotémoigner monene ya Nzambe. Amen. C'est possible et Exact. ok. Jean chapitre 20, verset 15. Jésus lui dit, femme, pourquoi pleures-tu? Qui cherches-tu? Elle pensait que c'était le jardinier, lui dit. Elle pensait quoi? Ah, kanisa qui est nani? Jardinier ça la kabisika nini? Na bilamba. Adam kufa kiwa? Na bilamba. Akoya kiwa? Na bilamba. Na jardin. C'est le premier Adam. Yes. Le deuxième Adam est venu. Il est mort. Ressuscité na bilanga. Plus wana kaka. Tala, kokende koluka na yo musika te. Awa kaka na matadi. Awa. Yes. Awa na mboka oyo. Yes. Bakomona kombo na yo koleka na TV. Kombo na ye. Amen. Awa kaka na mabele oyo. Balinga te. Je m'en fous. Yes. C'est que je sais. Christ est mort et ressuscité le troisième jour. Yes. Balala mutakala, batambola mutakala. Okoresi. Amen. Ataka sisi ebale babalusi yango. Kombo na yo. Koresi. Balobi bato ekotelema te na MGT etelemi te kuna mpe etelemi te baentreprise ebele tuna historique ebandela baentreprise ebele po etravaille il faut bomona mutu na bango wana bopesaka biloko me tata akei na petroleum bapesa biloko te ingénieur abiyaka osala prière papa akei asali prière bato eye na carburant etelemi na pete tala na pete nyonso ozovoyage. Amen. Na pete nyonso ozokoma femme d'affaires. Amen. Na pete nyonso ozokoma homme d'affaires. Amen. Na pete nyonso. Yes. C'est ça notre évangile. Évangile na biso eza évangile eza na bapreuve eza na batémoignage. Yes. Eza te évangile ya masolo biso eza évangile ya masolo te. Odute kende na petroleum tuna soki basala cérémonie ya mutu na bango wana ya mai basikala kosala yango te. Pourquoi? Parce que l'homme de Dieu est passé par là. Quelque part. Yes. Il faut différence et talisama. Yon les cas. Mon pagano les cas. Ou tu sais les cas. Le lingue moko. Jamais. Loba jamais. Jamais. Loba jamais. Jamais. Boulot jamais. Jamais. Ayo na sanga qui en est passé. Yes. Okosongo ane oyo. Je reçois. La combo na Yesu. Amen. Si les locaux sont télémaka, et puis il faut continuer au téléma à volonté. Yes. Et qu'on arrête à ta moukolomon côté. Parce que la parole est déjà sortie. Et ce matin, na combo ya nzambe ya commission, na combo ya nzambe ya tata nangai, na bibisi maloba. Okolasi. Amen. Onade. Jésus. La parole est sortie trop tard. Okoresi. Ata eza moto ozopartage na ye oleye moko soki esengeli aleka akoleka meye okoresi. Amen. Ata bozosangisa loboko otie loboko ye mpe atie soki aza obstacle yako akoleka wende nasambeli obstacle nyonso wende ane oyo soya na témoignage balinga te baloba te batambola mutakala batambola na bilamba ane oyo soya na témoignage. Amen. Au nom de Jésus. à restaurer oyo ekufaki aboyi kokende korestaurer yango bisika mosusu mais à restaurer yango sur place yango papa alobaka kokende poto eza ya koresir te mais soki oke poto oresir yebake spirituellement ozalaki déjà ya koresir soki bakoki koloka moto aza na poto ebongo awa sur place donc c'est la même chose tala bakoloka yo lisusu te. Amen. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Marchez par la foi. Kotambola na oyo ozomona te. Oyo ozomona ezolelisa yo lelo eza ebembe. Kunda yango. Avancez.
Nani ayebisaki yo ko réussir kaka soki ba engager en entreprise. Avance. Ndenge nazo avancer, nazonga kasima te nakozonga sima te. Ba oyo bazozenanga na sima tokokutana lisusu te parce que j'avance. Et si dit, toke na Jean 5 25. Toyaka kuto vivre manifestation ya Nzambe na bomoi na biso. Engonge koki eloko wana ezolekisa yo eyoka mongongo ya Nzambe. Okay. Et ceux qui l'auront entendu vivront. Ba oyo nyonso bakoyoka mongongo ya Nzambe bakobi. Yango na sandengo soyoka mongongo na ngana tongo ya lelo. Okokufa te, okokufela te, okokufisa eloko te. Kita. Verset 26. Car comme le Père a la vie en lui, car comme le Père a la vie en lui-même, ainsi il a donné au Fils d'avoir la vie en lui-même. Verset 27. Et lui, il a donné le pouvoir de juger, parce qu'il est le Fils de l'homme. 28. Ne vous étonnez pas de cela, car l'heure vient où tous ceux qui sont dans les sépulcres entendront sa voix et en sortiront. Alobi ba oyo nyoso baza na kati ya kunda bakoyoka mongongo na ye pe bako yango eloko na yo nyoso ekufaki na tongo ya lelo ezosekwa na kombo na Yesu Kristo. Eloko nini na yo ekufaki yo moko oyebi musala ekosekwa na tongo ya lelo, mombongo ekosekwa na tongo ya lelo, mobembo ekosekwa na tongo ya lelo, libala ekosekwa na tongo ya lelo, honere na yo ekosekwa na tongo ya lelo. Oui papa Lingala. Nazali koloba na bino ya solo tango zali koya pe esi ekoki oyo bato bakufa bakoyoka mongongo ya mwana ya Nzambe pe baoyo bakoyoka yango bakozwa bomoi, pamba te lokola bomoi nyonso ezali na maboko ya tata, ye atie yango pe na maboko ya mwana. Bomoi nyonso eza na maboko ya nani? Tala, bomoi nyonso eza na maboko ya tata na yo. Okozanga bomoi elingi koloba ete bomoi nyonso eza droit na yo. Bomoi ya eloko nyonso eza droit na yo. Po tata na yo nde aza na fungola ya bomoi. Liwa ekosakana na yo lisusu te. Liwa esakani na kota na yo. Emeni bakoko, emeni batata, emeni banoko, menangonga na yo. Liwa ekosanza yo. Amen. Bakokota ndaku ya nganga koloba bisika wana basimba kate. Liwa ekoya, ndoki ekoya, bakoloba oyo soki tomeki toluki ngambo. Tala bona tina na yo batu bakokufa. Amen. Na kombo na Yesu Kristo. Totangi yango na Isaïe 43 lobi. Nzambe lobi, je donnerai l'Égypte à rançon. Tu es capable de kokoma 20 personnes, 30, 40, 50 pour yotika na nabomo. Et na towa lelo 10 bakokufa pour yotika na nabomo. Amen. Je m'en fous et à la nani. Yes. Mais ce qui a sa contre yo, à sa fête bakokufa. Amen. On a des oyo nyonso obstacle ya vie na yo na lakeli ye mabe akufa akufa akufa. La Bible dit il ne laissera pas vivre la personne qui pratique la magie. Sokoti qui a vivre au sali masumu les en nom. Il ne laissera pas vivre la personne qui pratique la magie. Net yo pratique la magie mais celui qui pratique la magie contre ma fille, celui qui pratique la sorcellerie contre ma famille doit mourir. Yes. Et à l'objet, je suis le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ceux qui n'a tourné en vomité donc ils ont injustice.
Or la Bible dit, Dieu n'est pas injuste. Dieu n'est pas fils de l'homme pour mentir. Ce qu'il dit, il accomplit. Tala, bankuna na yo, bakokunda mambula oyo. Na kombo na Yesu Christ. Bana Israël baleki na mer rouge bakufite. Mais ya Egypte baye bakufi. Oko traverser matati okokufa te. Oko traverser Kikando okokufa te. Oko traverser RTC okokufa te. Oko traverser Afrique okokufa te. Mais oya kolanda trace na yo na décréter awa pe na déclarer oya kolanda yo sima akufa oya zoluka mabe na yo abashwa ezate parce que soki aluki mabe na yo limbisi ye lelo pardonne lobi lisusu akoyaki aye lelo alukoki te lobi wana mpe akoya mais soko obomi esili c'est fini. On a avancé librement. Bana Israël va avancer librement dans le désert. Tala, sango ya makabonzamba kosalela yo lelo. Yango ko fongola banzela na yo mikolezoya. Bayoki sango ya bana Israël. Tangu basoya bakomi na mboka mususu, mboka wana matange bandi. Bisoto kufie batwango baye. Pourquoi? Parce que passage na bango ezotikaliwa passage na bango nzela ezofongwama tala na sambeli mutu nyonso kobloke yo passage mabele ekomela ye mutu nyonso kobloke mobongo na yo mabele ekomela ye mutu nyonso kobloke mosala na yo mabele ekomela ye na kombo na ye. Qui est-il grande montagne devant Zorobabel? Moninga miko banga grandeur ya munguna na yote. Soki ezalaki babanga ka grandeur David alingaji ateli maliboso ya Goliath te. Yango na lobaki vendredi zala na appétit ya ko lancer ba défi. Kokende kaka nzela ya pete kokuka biloko ya pete te. Ozokende place ba défi ezali. Opeti kuna parce que soko pete sika défi ezali. Apporte mususu ekofongwama. Na sambeli ba porte ya gloire ekofongwama. C'est ça la parole de Dieu. Yes. Naman alingia telemela nani? Mabosha alingia telemela Naman. Asuka kiwa. Nani asolinga telemela na tongo leo? Nani alingia telemela yo na tongo ya? Nani atelemela liboza na bino? Comment se fait-il botangi musala malongeza la kateni? Bosaka mokili yango nini? Bato mususu botanga na bango école moko, professeur moko, matière moko. Mais ye azala ba immeuble yo salon chambre. Est-ce que c'est normal? C'est normal c'est? Mususu a $1,000 comme il a $100,000. Yo suis $2,000 au souki na $100. Et ça normal c'est? Bato bakana bango mombongo bakoma awa pote ponani. Ministre aneza ministre ba nommé yonde frekeli okoma ministre. Est-ce que ça l'école yokotanga okoma ministre? Est-ce que ça l'école yokotanga okoma millionnaire? C'est ça dire? C'est le même Dieu. Il donne à qui il veut, quand il veut, comme il veut. Il élève l'un et il rabaisse l'autre. Il ne peut pas te rabaisser parce que tu es son fils. Il doit t'élever. Yes. C'est ça notre évangile. Évangile n'a pas de défaite. Évangile n'a pas de échec. Le temps est venu. Et l'autre one est sengé de yo comme ngongo nzama. Ngongo koki. Témoignage pe la tabu moina yo. Ngongo koki. Ba mona nzambe ya tata na ngai na bomo ina yo. Ngongo koki.
babetela yo pe maboko. Yo ya tela batu maboko te. Oya na mokili ko accompagner batu te. Oya na mokili pour manifester gloire ya Yesu Masia. Et loko nyose zo bloqué kem Yesu na bomo inayo. Na lakeli yango mabe na tongo ya lelo. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Yo kaka bayaka ko visiter ba makambo ya mawa. Ya makambo ya mawa ya pasi nde babendisaka yo. Beturo bakobenga yo bisika bazonome batu. Amen. Turo bakobenga yo bisika bazo favoriser batu. Amen. Na kombo na Yesu Christ. Amen. Ngonge koki où les morts entendront la voix de notre Seigneur. Ngongo ya Yesu Masia. Amen. Au nom de Jésus. Yes. Toye peta turte. Ngonge koki chingunyi eyoka mungongo ya Yesu Masia. Chingunyi okuzwa ngote. Ata usali fièvre lelo. Premier jour, deuxième jour, troisième jour. Okosa la bonne santé. Amen. Yes. Ngonge koki basango ya mawe la yo lisusu te. Usipi sango ya mawe pele. Trop c'est trop. Yo kaka tozana cotisation ya matanga. Kaka yo mwana kuna zana hospital. Kaka yo ni kambubo esongo lo pakala. Jala lo pipe na décréter. Sango ya mawe na fina yo. Na lakeli ya ngoma ba. Amen. Yes. Bien aimé. Boya. Sango nyuso ya mabe. Ozwi sango ya mabe belé na 2018. 2019 esengeli pe position échangée. Yango nalobaka tozwa normal eloko yo eza normal te tozwa yango normal. Ce qui n'est pas normal n'est pas normal. Qu'on normaliser eloko yo eza normal te. Ce qui est loco, ils ont des sources normales, ils ont des sources normales. Nzambalobi, je mettrai la différence na bao yangai, na bao yobaza yangai te. Différence ya Yesu Masia, ezate ozalaki 10 kilos comme 20. Ce n'est pas possible, c'est la folie. Mais n'ayez qu'à renverser tendance. Tendance, c'est comme à renverser. Au nom de Jésus. Notre évangile est évangile à la pomme. Yes. Et Bomaka, et puis qui s'acquête du Saka. Yes. Oh, elle est le pauvre en esprit. Papa, ça n'a raison dans le baka. Ça n'a pas Bible, c'est que vous savez ça. Yo, c'est mon pauvre Zaire. Tout le banana. Pauvre Zaire. Est-ce qu'on va récupérer le pauvre à l'esprit? Hein? Pour la tata idée à pauvreté, t'es mon colomoko. Même banana yo, on dit à Bango Makanisi à pauvreté, t'es. Aux hommes, on a le vie. Les patrons de l'année prochaine. Le futur président de la République. Nani aiba qui te président comme président? Si tata mtu anataka kuku. Nisekela ki tata kufa kwa mwana azwa. Tala bako kufa kwa yozwa. Amen. Yanga peso ya. Amen. Yanga peso ya. Amen. Betela Yesu na boko. C'est ça notre évangile. Évangile la mission est vivant. C'est quoi il y a ça dit combien d'années? Na sosolo na mutu moko jeudi ayebi singai atosala bisika songolo. Alobi 10 ans yango nazalaka na poste wana namona ka batu misusu bazomata bazokende bazomata nga batu blaka ngai.
15. Bien-aimé, nous sommes dans une église vivante. Et toi aussi, tu es vivant. Et Seigneur, nous dit qu'Abiloko est fait, et ça n'a pas moins. Yeba ko revendiquer droit. Yeba ko loba assez c'est assez. Yeba ko loba trop c'est trop. Depuis que banda à chaque parcelle, tout c'est le nom. Mais Mikolozo ya bouclier mon corps. Ça vous dit ça bon à kusomba le prendre. Amen. 1 Corinthiens chapitre 15, verset 13. S'il n'y a pas de résurrection des morts, Christ non plus ne pas ressusciter. S'il n'y a pas de résurrection des morts, donc Yeshua c'est quoi? Or, ce que je sais, Yeshua c'est quoi? Donc il y a la résurrection des morts. S'il y a la résurrection des morts, et l'autre on est coupable de ce qu'on a fait. Il y a un autre bandit qui s'embête là. On s'embête et l'autre on se coupe à ma vie dans l'aïe. Na tombo elle est là, et c'est quoi na tombo na Jésus Christ. Yes. On s'embête. Yeshavaya ila kavaya turubu mapusama.
Jesus' name. Bien-aimé, Kozala distraite. Ça va concentrer. Kozala distraite. Viwa nozo meneza normalité. Place oza eza bisika na yote. Yango zo déclarer. Mutu nyonso aza nsima ya liwa songolo na vi na ngai. Mabele ya matati yemela ye. Sambela, sambela. Meka kayata galia. Ezala ya kiboki, ezala ya quartier, ezala ya mutu sonko. Meka la bayat. Eloko nyonso, maloba nyonso, ngula nyonso elonini, oyo ezotungisa mbila yo, nalakeye. Je déclare ta fille libre, que ta fille soit libérée maintenant. Maintenant, eloko wana etunisaka bonheur na yo oyo nyonso etunisaka témoignage na vida yo ekufa eloko wana oyo ezotumisa bomo ina ezali kosuka na mokola lelo retala bayaba beshengo erayaba na bashanda babo erayaba wesotoro eraba sanda babo erayaba sokoro bote erayaba endoro bosotoro rekaba Bandako réclamer liberté na yo na tongo ya lelo. Proclamer liberté na yo na tongo ya lelo. Parce que la mboka maïka individuelle est ici. La mboka individuelle est là-bas.
Il y a quartier, il y a avenir, Ongolo, il y a ami ennemi, et dans la prison. Papa mata ogumba mela ensemble. Kende koye bisanzambe papa na ye liboso na yo, na ye kokutana na yo. Bien aimé, ndeke toyaka boye toyaka ko tourte, toyaka ko legisa ngonga te. Toyaka te po tosangi makambo ya kosala. Mais toyaka parce que toyebi il y a un Dieu vivant ici. Toyaka parce que toyebi il y a un Dieu de surnaturel au milieu de nous. Bien aimé, tango zo utandaku yaka na objectif. Tango tiki ndaku na yo tiki makambo mususu sengela kiyo sala. Bien aimé, yaka na objectif. Objectif to yaka na mo ezana kutana na nzambe. Na yoka nzambe. Nzambe alobela ngai, nzambe esimba ngai. In Jesus' name. Amen. Et kozala pasi 10 ans après, yo bongola makolo, yo bongola motema. Nzamba zana batu oyo, besoin batu oyo, babongoli motema, kasi babongoli makolo te. Kobongola makolo ezaka kako changer direction. Ozalaki kokende kuno komi koyawa chaque jour. Wana eza makolo zo bongola. Mais bien aimé, bongola motema. Nzambe ya mayala, nzambe ya Deo Samuel ako visite yo. Amen. Tozana nzambe ya surnaturel. Et makambo nyonso esalemaka surnaturellement. In Jesus' name. Yambona lingi bisikoza litele matobumba mena ensemble. Na lingi obongisa motema na yo matongo ya lelo. En fait que quelque chose s'est passé dans vie na yo. Na lingi obongisa makanisi na yo. En fait que nzambe aleka kati na yo. Yo koleka na kati église te. Mais ndeko ye na kati église, nzambe nde aleka kati na yo. Kanga misu na yo. Bandako yebisa papa na ye na tongo elelo po na kutana na yo. Na ye na tongo elelo po likambo wana ezo solution. Na ye na tongo elelo po ete na pika ba merveille na yo to family na kombo na Yesu Kristo. Epai na yo po to sala visite. To pusaki epai na yo po ta situation wana échanger. Epele bakenda epai na docteur na tongo elelo bakenda. Epele bakenda na hôpital basonga bipembe. Epele bakenda na ndako ya baganga basonga maboma. Mais papa wa primo kote ya kapai na yo epo basonga kolenga yaki maro koko na mabona. Kopusani basonga yo na ndako ya lelo papa. Koyeko kutomela yo. Kwende koyeki osala bomo. Papa,
Contre
Félicitations. La peine a fait nos félicitations. Ah, félicitations les sous-sous. On a tout le monde à ma ministre. On a tout le monde à ma député. On a tout le monde à ma député. On a tout le monde à ma homme d'affaires. On a tout le monde à ma femme d'affaires. Quand on dit bien mort, mettez la yette sous ma maman. Yesu Kristo, yangu papa somada, eta maboko beta beta beta.